Shalom, shalom, Balandi Nabiso, na émission qui délivre. Zambé à Pambo de Binonyos. Vous allez vraiment en live, en direct. Je crois que la bande de Kovazola Nabiso, na Facebook, vous allez en direct. AOP, Bazola Nabiso, et na YouTube, na Lissua Congo. Vous allez en direct. Bientôt, Bakolanda Biso Lisusu na YouTube, na Bayo TV. Donc, vous allez toujours Lisusu pour na Kusonga Bino. Les alliés apôtres Bayo Barthélemy. Autant où église de Jésus-Christ par la croix et JCC. Numéro Nabiso, code Nabiso, Ezali 00242 05 525 25 06 00242 05 525 25 06. Tozali Ezala na WhatsApp, Okolanda Biso na même numéro. Olingi Kobenga Biso, Tozali vraiment disponible pour soutenir yo. Penako landa kanayo tozali disposé tozali wana musala na yo vraiment sans tarder tozolekana na prédication na biso na lelo ezali vendredi tobenga ngo vendredi show tozaka na ba prière vraiment ya makasi na kosenga olanda biso ozala vraiment concentré tokolobela makambo ebele ma to koloba bisika mulimu na Nzambe komema tosuki pe tokoya ko continuer dimanche tozoleka sans tarder la parole de Dieu tozali na mokanda ya Actes des Apôtres chapitre 12. Actes des Apôtres chapitre 12 yo mutu ali kolanda biso Oko memana obanda premier verset tina 16e verset mais bisoler tozo tanga tokotanga ba verset nyonso te nazo tanga premier verset tina 7e na sauté na 13e ti na 16e. Vers le même temps, le roi Hérode s'est mis à maltraiter quelques membres de l'église. Et il fit mourir par l'épée Jacques, frère de Jean. Voyant que cela était agréable aux Juifs, il fit encore arrêter Pierre. C'était pendant les jours des pains sans levain. Après l'avoir saisi et jeté en prison, il est mis sous la garde des 4 scouts, des 4 soldats chacun, avec l'intention de les faire comparaître devant les peuples après la Pâque. Pierre donc était gardé dans la prison et l'église ne cessait d'adresser pour lui des prières à Dieu. La nuit qui précéda le jour où Hérode allait les faire comparaître, Pierre, lié de 2 chaînes, dormait entre 2 soldats et des sentinelles devant la porte gardaient la prison. Et voici un ange du Seigneur survit et une lumière brilla dans la prison. L'ange réveilla Pierre en les frappant au côté et en disant « Lève-toi promptement » et promptement les chaînes tombèrent de ses mains. Nazo sauté, Nazo verset 13 à 16. Il frappa à la porte du vestibule. Une servante nommée Rhode s'approcha pour écouter. Elle reconnaît la voix de Pierre et dans sa joie, au lieu d'ouvrir, elle courut annoncer que Pierre était devant la porte. Il lui dit « Tu es folle ». Mais elle affirma que la chose était ainsi. Verset 16. Et ils disent, c'est son ange. Cependant, Pierre continuait à frapper. Ils l'ouvrirent et ils firent donner de les voir. Parole du Seigneur.
Seigneur le Tout-Puissant, merci pour un moment précieux pesi biso la parole. Disposer mon thème à ndeko moko azolanda biso bisika kozala. Ezala conflit, ezala en prison, ezala hôpital. Bisika nyonso ndeko azolanda biso disposer mon thème na ye parole oyo communiquer vie. Na ko permettre des diables à régner, na telemeli nyonso na diable na détruire. Na sengi règne na yo, présence na yo ezala totale, o se manifester avec une grâce exceptionnelle au nom de Jésus-Christ. Amen. Nazali kolobela likolo na likambo moko très capital. Nazolobela sur la puissance de la prière communautaire. La puissance de la prière communautaire. Likolo ya mabondeli ya lisanga. Mabondeli ya lisanga ezala na efficacité makasi. Mabondeli ya lisanga ezala na efficacité makasi. Puissance ya losambo de nazolinga na lobela. Wezolinga kotalisa ko nzamba koki koyoka pe losambo ya mutu moko. Ndenge moko akoki koyoka pe losambo ya bato ebele. Ce qui otali na mukanda na Ézéchiel chapitre 22 verset 29 à 30. Nzambe azoloba azoluka mutu moko akoki ko plaider likolo ya nation, likolo ya bato po ete ya détruire te mokili. Mutu moko, ce qui veut dire na mutu moko pas au prier, nzamba ko sala quelque chose. Pe na prière abato ebele, nzamba ko sala pe quelque chose. Tokolobela yango alon na mulai pe na bozindo pe mokolo nzamba ko sunga to ko ajouter za la prière mutu moko tokolobela yango. Mais lelo na solobeli likolo ya puissance ya prière ya lisanga. Prière ya lisanga to prière communautaire, prière en équipe ezala kananguya. Bible zoloba singa oye kangami na basinga mibale misatu to mine ezala kamakasi koleka singa moko. Ezala kamakasi koleka singa moko. Tozo le kanana na parole de Dieu. Iloba na Nzambe totangi awa ezoloba nini. Vraiment ezali koloba makambo ebele. Mena kosenga bandeko yo bazali na régie. Akosanga signe pour Nathan obisika na kosukela na suki. Nazana ebele ya kolobela makomi oyo. On a kosuka lelo na suki we ko permettre que dimanche le koto kozali sur en direct to continuer to kolobela. Nini Bible zolobela biso? Bible zolobela ezana tamoko oyo roi Hérode a telemi pona kobanda ko maltraiter ba membre ya église. Ko telemela église ko pekisa prière ko kakosalema te. Moment où tozo traverser difficile et tozo na confinement. Bazo pekisa ba prière et salema te. Et banda le loté banda kala. Mais na moment wana roi Hérode asalini. Roi Hérode amemani na no kangi Jacques. Azalaki vraiment disciple. Abomiye. Tango abomiye bomo ekoti kati na église. Hérode oyo abomi oyo azali Hérode nini ezali Hérode oyo abomi oyo ezali Hérode Agrippa ou azali neve ya Hérode Antipas. Ye atelemela makambo na Nzambe. Tango bakangi Jacques pabomi Jacques. Église ezalaki na distraction. Pe Jacques akufi. Bandeko na kotalisa yo ke ezali na part ya responsabilité makasi ya église. Na makambo mingi ezosalema.
ezala makambo ezosalema lelo oyo tozali na covid-19. Église azali na part ya responsabilité. Église amemana na bapolémique. Église ememana na idolâtrie. Koadore biloko ya mokili, kolekisa bamapango bamituka biloko liboso, koluka bamiracle, kokota na polémique, mais kobosana koyeba temps oyo biso tozali. Po ete makambo oyo ebandi mbala moko ndenge ekomi na Afrique boye te. Non, vent oyo ebandi depuis Chine, mais l'air ebandi depuis Chine. Église ezalaki na distraction. Je m'en souviens. Nasila kutana na museli na nzambe moko que je respecte beaucoup. Azoloba ke maladi oyo lokole bandi kuna na ba chinois na ba mindele bango bakufa. Biso to gérer ki na biso Ebola. To gérer biso moko eboma pe bango te. Mais tala dimension to memana au lieu ya ko telema ko lele pai na nzambe ko prier pour être nzamba za église etelemate. Mais nini ezo salema tango bakangi Jacques babomi Jacques akufi bango bakanisa ki ke histoire esilite ba remarquer que non église ezo continuer na ko prier nde baye kolanda pe lisusu bakangi Pierre l'air bakangi Pierre tango bazokanga Pierre nde prise de conscience l'église eye kotelema na basal eye kotelema na bana na nzambe l'église eye kotelema tango bakangi batrouve que non soki totelemi te Pierre oyo akokufa. Bible ezoloba l'air babomi Jacques. Verset 3 ezoloba voyant que cela était agréable aux Juifs, il fit encore arrêter Pierre. C'était pendant les jours des pains sans levain. Bayuda ba Juif bamoni babomi na bango ndeko na bango Jacques bango basepeli po ete bazaki kolinga likambo kosambela te. Maman, papa, mon frère, ma sœur, yo motozola na ngai de près et de loin yeba ete ezala bato oyo basepelaka na pasi na yo bazali ebele na bandeko na yo propre bato bazosepela oyo c'était les Juifs bazosepela liwa ya ndeko na bango Juif akufi. Bible ezoloba ke voyant cela Bible ezotalisa ezoloba ke l'air bamoni bongo voyant que cela était agréable aux Juifs, il fit encore arrêter Pierre. Bamoni que sepelisi ba Yuda. Baye lisusu bakanga lisusu mo Yuda mususu. Ndeko soki okotelema te muto akotelema te. Ndenge lelo bato bazokufa. Oyoki bato bazokufa no? Yo ozomona ngo na information. Ezopesa yo esengo. Ennemi moko très dangereux. Ennemi sans frontières. Ennemi azana arme, ennemi moko puissant, atelemi azo détruire, akotisi batu nyonso na bandako, akangisi misala ya batu, batu bazoko ma pas chômeur, mais yo zo yoka sango, olio telema ozo telema te, ezo sepelisa na yo, ezo kamwisa ngai, l'air bazolo ba batu ba se confiner, batu lingo se confiner te, batu ba se protéger za maladie contagieuse. Il y a na manière autre kuti ko éradiquer maladie oyelongo. Batu ba lingite, batu bazo tiafwa bisika ko tiafwa te. Batu bazo mema na tina milliers ya batu azo tambola. Sans ko ebate que maladie ezali ko boma. Batu mususu bazo sepela. Na moma ba mususu bazo kufa. Ba yuda ba sepeli. Balobi oui, bakanga bango, bakanga prière, bakanga kosambela. Les deux ala batebele bazo sepela. Nenge bakangi prière, mais bazo yeba teka ezaka kana nzambe ndaza na capacité ya kopesa solution, ndaza na capacité oyo ya kosunga. Tango batali bongo église na kati na pongi ezota lezo banga na kati na bomo
bazo mi poser ba question ebele ndeko nazolinga natalisi wa moto ozolanda ngai tozo traverser na ba moment difficile oyo yebaki te na vie na yo ke ba moment boye koki kosalema ndenge ezosalema ye te ya yo yo moni le présent mais omoni oyo ezolanda na te oyebi oyo ezoya lobi te lobi situation ekozala très difficile lisusu très compliqué soki okoki mele epai na nzambe te lere bamoni bongo nde Hérode Agrippa aya lobi bakanga Pierre poete Jésus na bango alobaki ke toi tu es Pierre, c'est sur cette pierre je bâtirai mon église. Alobaka pe ke Pierre akopesa ye clé soki tokangi ye tobomi ye histoire ezosila nde baye bakangi Pierre lere bazokanga Pierre nde prise de conscience na basali eye kosala nde basali baye kotelema. Bible ezoloba elobi nini? C'était pendant les jours de paix sans levain. Dans la période où bazokanga Pierre, oh Jésus, bakanga période, Pierre na période, il y a pain fête, il y a pas juif, il y a pain sans levain. Et ça li fête, et ça là qui kolanda na mbalamoko na Pâques. Et so salema penza na Pâques. Nde bazokanga, bazala qui vraiment avec les, bazala qui koyeba te, période où bazokanga Pierre. Et sa période va quoi kangayete pour être bango ba mona ki ko l'air babomi chaque pasali ko bo mape Pierre non ezali bongo te lelo ata batu ndenge bazokufa na ba coronavirus ngana zotalisa yo mutoza na nzambe okokufa te soki ba mususu bakufi bango bazokufa yo kokufa te soki mabota na bango ekokufa bango nde bakosila yo kokufa te nde sikoyo église telemi elobi non tozaki na distraction Pierre akofi et Jacques akofi mais pona Pierre akokufa te batelemi babandi prière. Mon frère, ma sœur, église, distraction église, c'est ce temps où ça maladie. Église, c'est la capacité, et tellement, na dimension spirituelle, na dimension scientifique, il y a des précautions à prendre, ma distanciation, il y a kozoa, ba respect, kosokola maboko, ko boya kotambola, kotambola distance, komi batela. Mais la dimension spirituelle et ça lit vraiment la solution ya kokime le pai na nzambe toza na nzambo ya yokaka toza na nzambo ya salaka na zobisa yo mwana nzambo zolanda na ngai kozala na bomote atoyoki kendeko na yo atoyoki ke moninga na yo bofandaki na ye bosolo na ye akufi na maladi oyo aza atteint yo kobanga te mpo yo ozali ye te ye mpe aza yo te yo oza ya nzambe mpo ete nzambe na pomo oyo ndakobatela kosunga quelles que soient tes conditions quel que soit makambo bande koboyoka ndéglise ke kobombana na ndako ya Marie confinement ebandi kuna bazalaki ko prier yo na kati ya confinement na yo ozotambola kana distraction ozomi poser ka ba question oyebi lobi ndenge kozala oyebi ndenge kozala obina na makambo ndenge zokende te orkesengelo profiter na moment oyo opanda ko prier na moment oyo olukelongi na nsambe nde bazokanga Pierre na temps ya fête ya pain sans levain et puis basali quelques complots Bible soloba ezotalisa vraiment parmi après l'avoir saisi et jeté en prison il est mis sous la garde de 4 scouts de 4 soldats chacune avec l'intention de les faire comparaître devant le peuple après la Pâque. D'où point la bango, ezalaki ke soki Pâque eleki bango baya kobimisa ye pa ya peuple. Lokola peuple azali kosepela na église te kosepela pe na Jésus te de façon que ba livrer pe Pierre akufa mais sans koyeba que pas ko bazoloba ekoka koleka
biso notre Pâques, ndenge Corinthiens 5 et chapitre 5 verset 7 à 8, ezali kotalisa que Jésus-Christ est notre Pâques. Il y a des sacrifices d'expiation. Il y a des moines en bateau ya mipesa. Andima kotika place na ye. Akangama na boloko. Bango bazoye bate que Christ a sala déjà échange. Ndenge bakangi Pierre. Pierre ekozala ndenge moko na chaque terre. Poete ndenge bakangi ye. Na eleko bakangi ye. Ya kokufa te. Poete Christ asi a mipesa. Nazomona bato bazo célébrer Pâques. Oh mon frère, ma soeur, nako fongo la parenthèse. Fake zalaka fête ya ba juif. Fête ya ba juif. Bango ba célébrer Pâques pona tina ko se souvenir mokolo oyo Nzambe a épargna bango mokolo papima na kati na boumbu n'esclavagisme en Égypte. Mokolo owa pinzamba bomba ba premier né nyonso na Israël kobanda batutina banyama bango bakanisaka ba célébraka mais biso notre Pâques c'est Jésus. Biso Pâques na biso c'est Jésus. Jésus-Christ c'est la vie. Toso célébrer yango chaque jour, toso célébrer yango souvent. Peut-être toyebi que ye azali Nzambe na nguya tozome mana yango totalisaka puissance ya Jésus likolo na liwa bandeko nde baye kokanga Pierre tango bakangi Pierre bakotisi ye na prison lere bazokotisa ye na prison nini ezali kosalema Bible ezali koloba que lere bakotisi ye na prison bazwi au moins 16 soldats batie ye na disposition na ye ba diviser yango na 4 équipes. Oh, monde des ténèbres ezali organisé de façon que équipe n'équipe et banda ko kenge la Pierre na prison. Pierre bakanga ba chaîne na kati na prison. Pierre na ba chaîne wana ba ye ko tia ye lisusu na prison ya kati na kati ya prison ya kati ba tie ba suki wana te ba tiele lisusu ba garde babanda kobatela ye ndeko yo muto ozolanda ngai landa ngai na biso makambo tala Pierre ozomona oyo Pierre azalaki garde na 2 équipes ezali na équipe oyo ya 16 personnes oyo ezalaki divise na 4 équipes oyo ezosala bechange na kobatela oyo ezali équipe deuxième équipe oyo Hérode baye koredouble de façon que babatela ye mais équipe ya liboso ezalaki kobatela nanu Pierre ezalaki Nzambe lere yo zana Nzambe Nzambe akobatela yo poete Bible ezoloba loboko na Nzambe ezalaka likolo na baoyo bazobanga ye liso na ye eza likolo na baoyo bazobanga ye poete arrache bango na mabe du Pierre azalaki nanu protéger sécurisé par Nzambe ye moko par Jésus-Christ nde ya mibale baye kotiele bakar na zolo bana yo mutu okozala contrôler na monde des ténèbres okozala bazolanda yo bazocontrôler zina yo kobanga eloko moko te po ete lero oza na Jésus oza na protection oza na Jésus aza na sécurité. C'est pourquoi yo mutu ozolanda ngai eza na chaîne YouTube lisu ya Congo yo mutu ozolanda ngai ezala vraiment na Facebook na WhatsApp na zotalisa yo moni bisika yo zali soki oza na Jésus oza sécurisé soki oza na Jésus mutu akosimbwasa te Pierre azalaki sécurisé quel que soit bakanga ba chaîne bakokanga yo ba chaîne bakobotolo bilamba mais bakobotolo Jésus na sécurité ya Jésus te pointe Jésus azali na pomoi bakobotolo Jésus te Jésus nde mobateli malamu Jésus abatelaka ata mopepe kobeta ndenge nini ata batu nyonso bakosimbama ata bakondition ekoya makasi ndenge nini yo tombola miso epai na Jésus. C'est bien lui le protecteur. Yende muntu abatelaki Pierre. Yayo bada Pierre boye. Alobi Pierre, diable akanya criblé yo lokola masangu. Mengai
nazo prier oh Jésus nzambe na nguya tala kozala mona na nzambe za bien lelo za mona na nzambe yeba que en dehors la prière na yo nzambe pe a prier kapona yo de façon que yo koya te de façon que opengwa te. Jésus a dit Pierre diable kani anika yo lokola masango mengai na ko prier kondima na yo ekweya te même koloko bongwana olendi sabaninga nde Pierre oyo il était sécurisé par Jésus oyo ya mokile kosalelo komo côté mon frère ma sœur papa maman ozolanda ngai ozala mokonzi ya basoda ozala général ozala ministre sécurité ya liboso c'est Jésus soki ozana Jésus ozana nzambe ozana sécurité poete oh yes nzambe na nguya batu ya mokili bakobatela yo mais bakobatela bakokengela yo te bakosécuriser yo te oyo asécurisaki eza Jésus. Pierre a se retrouvé na kati na boloko mais sécurisé na Jésus naloba na mutu moko lero aza sécurisé na Jésus bakangie bachaîne lero aza sécurisé na Jésus babotoli bilamba amikuti na bachaîne na kati ya boloko nazoloba na yo mutu ozolanda ngai lero mosusu oko perdre foi pona pasi pona difficulté tout est bloqué oza yo moko te oza na nzambe nzambe na lola akotika yo te oza na nzambe nzambe na pomoy akotika yo te quel que soit bisiko zolanda ngai quel que soit oh lobi nazali kosolana bana na ngai na Maroc bakangami mpe kuna bazoloba papa tozolandoka na mateya na bareseau sociaux vraiment tika nzambe na ngai azala na yo bisika yo ozali ezala yo moto ozolanda ngai ozali en direct na moment oyo nazoyebisa yo ko soki oza na Jésus ozana nyonso sécurité yango wana komiloba te ndenge ozali dépassé boye ndenge ozali na bacompte à rendre banyongo ya bato ke ozana nzambe te te nzambe azali sho balobaki mon rédempteur est vivant il se réveillera le dernier akotelema moto ya suka atelemaka na suka mpo na nini atelemaka lere moto asuki mpo atalisa ye ke ngai oza yo moko te ngai naza na yo soki oza na nzambe nzambe aza nzambe na bomoi kotala condition na yo te kotala pasi te kotala van te ngai nazoyebisa yo van oyo ekoboma yo te okoyoka sango ya maladi ka ndenge bandaki oyoki ndenge mpe ekoleka yo ekoleka mpe libota na yo d'ailleurs ndenge nazoloba okozala tata na coronavirus to covid-19 bisika oyo ozolanda ngai ya awa okozala tata komitungisa te kopanga eloko moko te po ete nzambe na nguya akosala quelque chose yo kokufa te okokufa na yo te quelle que soit condition atozangi mbongo atozangi makasi ozangi mosala ozoyeba eloko akosala te yeba ke nzambe na biso yazali vraiment solution azali vraiment mosungi bible ezoloba bango bazosala déjà calcul Pierre a se retrouvé na kati nani mutu akosunga ye oh Jésus confinement ya Pierre ezalaki ya somo ezalaki ya pasi ezalaki ya minyoko ezalaki ya bachaîne mais nzambe azalaki na ye mais bible ezoloba badisciple côté bango bazalaki koprier église ezotelema mama papa telema na ndako na yo telema bisika yo ozali ça l'église de maison moment oyo confinement il faut koprier kokangama na nzambe esengeli kosambela omoni moment confinement ezali moment délicat moment difficile bazosala nga déjà signe que minute ezokende déjà moke ezali vraiment bongo ekozala minute ezokende vraiment na suka to nazokende nayebi te tokoza totikali au moins à peu près combien de minutes bazotalisa biso minute ezali vraiment moke tikali à peu près 10 minutes ma tokoloba nalobaki ke nakozala vraiment pressé mingi te makambo nazoloba ezali vraiment très capital bisika na kosuka dimanche tokozali susu en ligne
Zamba ko se manifester puissamment. Ndeko landa na moma wana Pierre na kati na boloko te kondimezo sila kondima yesili souffrance côté batu basolemba tala awa tosana église bible zoloba bisika bango bazalaki kosambela nini ezali kosalema bandeko bazo prier butu mobimba mais tellement que bazaki na moment difficile ba disciple nyonso oyo na ba servante oyo bazaki na foi te bazaki na kondima te nini ememi bango kondima ekwe ba difficulté pasi bomo confinement oyo bakotaki soki otali na verset 13 il y a Actes des Apôtres chapitre 12 okomona makambo nga nazoloba oyo okomona ndenge ndeko mokomi lik azali kosembola azotalisa vraiment po ete lere bango bazo priere na bango ezalaki nzambe sunga Pierre akufa te Pierre apima Pierre akufa te Pierre apima. C'est pourquoi nazotalisa ndeko nyonso azali kolanda ngai omoni yo ndengo zawa ozana capacité na prière na yo ko faire sauver famille na yo ya ko faire sauver église na yo ya ko faire sauver mboka na yo ya ko faire arracher bateau bazali déjà na liste esprit de mort de façon que ba kufa te pour te zale bele bazali liste esprit de mort les bazo prier nzamba sali miracle na miracle nzamba sali nzamba tindi ange a se manifesté na prison ange na kati ya prison akwei si ba chaîne nyonso ba chaîne ekwei bible zoloba babimisi Pierre na boloko tilibanda. Je crois que na deuxième partie na kobande la place wana nde na kofona kokota en profondeur mais na sokende déjà poete na sukana no pona lelo bible lobi l'air abimisi Pierre libanda mayela bomutu eseli Pierre alobi non naza déjà libéré et ça rêve te nda se diriger na ndako ya Marie bisika bandeko bazaki kosamba l'église bazalaki tango aye abandi kotoke porte tango atoke porte servante de Dieu Rode aye kotelema oh ndeko servante yo mutozo landa ngai wesa moma ya kotelema moma ya koprier Rode atelemi aya fungola porte nde Rode azo poser question azoloba ezana ni seki nani azana porte Pierre alobi ezali ngai Rode fungola nzambe na yo na bino asali Rode azongi Rode azoyebisa sikoyo ba disciple bantoma azoyebisa bango balobi Pierre azali banda bandeko basali baboyi kondima balobi ezayi te bamususu balobi ozali boma bamususu balobi ezali ange na ye bato bazo prier naloba na mutu moko azolanda ngai oyo kondima esi koyi kokwisa kondima te nzambe asa il est le Dieu tout puissant ndenga salaki ndenga kosala ndenga kosala ndenge azosala kolembisa kondima na yo te okokufa te nzamba kosunga onyonso ozosenga ye na prière zala na kosukisama nzamba korépondre mopopo ozomona oyo ekoleka tokovivre elongo tokotatola elonga na nzambe toza na nzambe na pomo biso na confinement tokobanda toujours koprie Rode alobi te ezali Pierre bango balobi te eza Pierre te eza ye te yo ozali boma kondima esili mama papa olingi omona miracle zala na kondima olingi expérimenter la puissance de la prière communautaire zala na kondima yo bosani ba prière nyonso osala obosani ba service nyonso osala obosani o nyonso nzambe alobela yo nani ayebi soki mopepo ekoboma yo ekoboma nanu yo te sambilaka na nzambe ekokisama likolo na bomoi na yo lelo ozondima amen ezosalemelaka bongo bilaka na nzambe ekokokisama bisika yo sali zala na kondima ekosukela yo boye te ezali va ekoleka tolana nzambe na pomo nzamba solaka oyo ya koleka bandeko yoka bible ndenge zoloba bible zoloba boye bible zoloba boye
Bible solo papoye na tango Hérode servante Hérode bazo discuter na église na kati azoyebisa bango ke non ezali Jésus ezali Pierre nde mutu asali banda bango bazondima te mama papa zala na kondima soki oza na kondima okomona miracle nini ezomarke ngai Bible ezali komarke ngai ezali ka Bible solo papoye na verset 16 et il dit c'est son ange. Cependant Pierre continuait à frapper. Il ouvrit et fut étonné. Tango bango bazo discuter bazana kondimate wa Pierre azobetaka porte bo fongolela ngai nasi na komi nzambe na bino aza nzambe na bomo prière na bino esi eyokami mais bato basalaki prière bazondima te lere bango bazo discuter Pierre azobeta porte aluka bafungola nazoloba na mutu moko eloko yo zoluka yango pe zoluka yo eloko yo belela yango pe zoluka yo eloko yo zolela yango pe zolela yo. Oh Jésus nzambe na nguya zala na kondima bango bazoluka Pierre pe azoluka bango me bango bazoyeba te tikete nzambe ya surnaturel a se manifester likolo na bomo ina yo tikete nzambe ya tindaki ange akoti na prison akweyisi bachaîne ezalaki likolo ya Pierre bachaîne mpo bakangisi yo ekoka kokwea liwa oyo babongisi yo kufa yo kokufa lokola bato nyonso te ezala bakonzi bazokufa bato baza na basécurité bazokufa yo mpe okokufa te elonga na nzambe ekozala likolo na bomoi na yo. C'est pourquoi nalingi bisika yo zali bisika yo zolanda ngai ozobanda kosala déclaration ozotémoigner victoire ozoloba yambaloyo libota na ngai mokote akokufa yambaloyo na famille na ngai mokote akokufa yambaloyo quelle que soit maladie nombre bato bakufi na bapoto eza nombre bato bakufa na Afrique te po ete biso mpe toza na nzambe oyo abatelaka nzambe oyo asalaka ya minene. C'est pourquoi yo moto ozolanda biso nzambe na nguya asala vraiment na ngambo na yo asunga yo. La prière communautaire prière ya lisanga sanga na kasambela kabisika yo zali kozwa katango oyo ezala te akonje te memana kosambeli tongo sambeli moyo sambeli pokwa tala lelo bandeko ebele babosana déjà vendredi show oyo bayebi déjà tojenaka elingi koloba te ke confinement eye epekisi chaîne ezala te chaîne na biso ekozala c'est rendez-vous sacré ekozala kaka nzambe na bomoi akosala toujours akosala. C'est pourquoi soki otelemi oprier pour na mboka nzambe akosala oprier pour na mboka tala lelo mon frère tozali ezala na bamédecin soki bato lelo bazobanga ebongo bamédecin bazosala chaque jour oyo bazomona ndenge bato bazokufa obi bamédecin mboni oyo bakufi na bamaladi oyo me bamosusu oyo bakobanda kobanga me yo soki okosambela mpo na bango nzambe akosala nzambe akosunga tikete nzambe na nguya asunga yo bisika yo ozali soki kondi monsieur ekoyaki non telema zongela nkolo nzambe aza nzambe ayokaka nzambe aza vraiment tozali na suka na prière na biso na pokwa na lelo tozali vraiment na suka na prière na pokwa na lelo tozali vraiment na suka. Ça dépend Erio kolanda biso les muso kolanda biso na tongo les mususo kolanda biso na butu les mususo kolanda biso n'importe quelle heure tolobi ke tozali en live en direct na Facebook kolanda pe biso ezala na YouTube lisu ya Congo kolanda biso tozali wana pona kosunga yo tozoloba code na biso ezali 00242 05 525 25 06
05 525 25 06. Na YouTube biso ya Congo, numéro na biso ezali affiché. Lere yo kobenga tokozala wana de façon que to soutenir yo, quelle que soit ma difficulté, quel que soit ma makambo makasi, quel que soit ma problème spirituel, pour être nzambe na nguya akotika yo te, tikete loboko na nzambe ezala bisika yo zali, nzambe apeso solution na ba problème na yo, nzambe asunga yo, nzambe a fortifié yo, maloba nyonso koyebisa nzambe kozala na doute te. C'est pourquoi on a lingi dans quelques minutes yebisa nzambe olingi nzambe asala nini pour être église ezalaki koprie, église ezoprie, église ezoprie, église elembaki te ekangaki monoko te, mais lere ebandi koprie, Pierre azalaki libéré nalingi pe prière na yo et libérer famille na yo, et libérer mboka, et libérer église, et libérer yo, et libérer bana na yo, banda ko prier bisika yo zali, banda ko prier vraiment bisika yo zali, tellement vraiment prier, banda ko prier bisika yo zali, banda ko adresser nzambe ko yebisa ye soki yo solembaki kolembate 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 siko solembaki kolembate vraiment nzambe na nguya nzambe asise zalandeko sesera ngoma ye azali toujours en direct, azala toujours nzamba fortifié yo, nzamba sunga yo, nzamba sunga ndeko enoke bwembu bisika ya zali, nzamba assiste yo, nzamba bundela ndeko makila kibisika zali, nzamba sunga samkase bisika pe azali, tikete nzamba bundela na libota na yo, assiste yo puissamment vraiment, et surtout nzambe abundela lisusu mulongisi Jacques, vraiment tozali édifié na ba prédication na yo tozolanda ngo direct tozo soutenir pe yo de façon que nzamba bundela yo batela yo bisika pe yo sali yo peut soutenir pe biso ndeko ratna nzamba sala pe nanga mona yo abundela yo vraiment tozali na suka pona lelo tikete nzambe apambola soki ozali kopela, soki kondimesie kweyaki, soki osyolembi yo église yo mosali na nzambe. Tala Bible ezoloba na kati na ba disciple ba servante bazalaki, yo zalaka servante na église, ndo zalaka servante. Est-ce que nanda koposa servante oko prier ndenge tomoni pe ba Herodo bazo prier? Vraiment Bible ezoloba bazalaki basangani bazo prier. Tikete yo mutoko sala solembi, nzamba fortifier foi na yo, nzamba soutenir yo, nzamba telimisa yo, nzambe assiste yo, kozala na doute na prière na yo te, tozana nzambe a répondre biso, asi pe a répondre biso, asi pe a longisi biso, pe toza pe na elonga. Tika ete nzamba pambola balandi nyonso, balandi biso, ezala bao baza sur place, nzamba sunga bandeko nyonso, bami fidèle ya vendredi show bazalaka na jeune chaque vendredi, nzamba zala na ngambo na yo abundela palongisa, nzambe apambola pe équipe nyonso et accompagner biso bipai boye kosunga ke bilili et landama mokili mobimba, nzambe nanga pambola bino na kombo na Yesu, amen.